Kuna ekoma siège ya bachel ya bakuluni na baka bato mabe kaka oyo okoma kosala mosala mabe na Bandala. Soki okoti kuna, okokuta biloko moko ya kitoko te etikala kuna na kati. Nango hotel koma nango hotel fulu. Donc na kati ya soki okoti mpe okomona ata léopard na kati awa, mpo natalaka yango so na masini na likolo ya immeuble wana. Natala na kati awa, baza na baléopard, baza na baantilope. Donc zamba mpenza fa batikela yango biso, ezalaka ndenge wana. Hotel so vraiment hotel so etembe baya. Mais kope ekóma wana na ezaki jeune so aza na tiel aye apesi na bambila porte wana mbongo, mona akoyisi mutu asali passage na ye, asisi abimi na miso nanga moko. Bonsoir balandi émission Mal à l'aise. Balobi na masolo ya net, botikela Congo Millennium. Soki bino boza makambo, biso na Congo Millennium toza solution. Kaka ndenge ezalaka, balandi émission Mal à l'aise, balobi na profite napesa bajoyeux Noël na ngai epai ya mon boss Riki Dibenz, motema ya mama Jolie Dibenz, mama Nguli Pomme Verte. À toi aussi, ma maman chérie, mère d'Abs Trocadero, Jacques Maelanda, balobi Adela Alema. Bajoyeux Noël na bino. Quand nde ezalaka, balobi lelo ya likambo mabele, toza na stade de Bandal. Mbongo ya stade ya kotonga eke wapi? Bamisusu balobi oyo baliaki, oyo basalaki boye. Yango na émission lelo nalobaki naosala micro baladeur, nazotambola tambola na bana banda, natuna bango babetela so masolo ndenge ezalaka kaka ben mpena profite ko namoni mpena naza na ndeko mobali awa, balobi ye mpena aza mwana Bandala ya solo. Bonjour papa. Bonjour. Oyo eza émission Mal à l'aise. Tolingi toyeba, tomoni terrain Banda libanda batonga yango, bamisu balobi nani gouverneur na biso André Kimbuta apesaki yango terrain nani Kester. Mais banda batonga terrain oyo, evandaka boye, eloko te, position te. Mpona oyo kooloba nini? Ah, mpo na nga, mpona terrain oyo, premièrement babandaka kotonga, tomona babanda kotonga, babandi kotonga jusqu'à ce que eyokoma baniveau moko boye, basalaka lisusu te. Président kuta ye avisita na etaka oyo eza oyo aya visita, mpo terrain nde oaide bajeune makasi, ezo aide nde vraiment koaide bajeune. Mais sikoyo azwa bablokela biso terrain, tokomaka normalement na trois terrain, na deux terrain plutôt. Tozali na trois, tokoma na deux terrain. Bajeune, foot ezokita, babilo ebele, activité ebele nde osalema na baterrain oyo. Bablokela biso terrain. Bourgmestre ya Bandal, ye eza bourgmestre mais avandaka ye na Bandal te. Wana bourgmestre soki kombo na ye nde ezoéchappe ngai. Longange. Longange avandaka na ye na Bandal te. Ye bourgmestre moto aza na Moamba so na Monga Fula kuna, avanda na Monga Fula. Ndeni ya kolandela mamba terrain ke epesela biso ta rapport kuna pokolekala batv. Tolobi ebougeaka kaka te. Oyo deya tokokende troisième année yango mpona terrain tozoyeba. Mpe balobi ke bino bobambaki mokonzi ya mboka lere ayaka ovisite terrain, bino bobambaka ye mabanga yango alobanda wana mpe. Mokonzi ya mboka aya avisita terrain, toaccompagne ye ti 24 makolo. Soki obambe mabanga, tobambe mabanga kala, toaccompagne ye ti 24 makolo. Tokóma na 24, totiki vievi azongi, akei, biso tozongi. Balobi mpe ke ingénieur oyo bapesaka ye mbongo, yoka ya lia mbongo, akima na ye. Mbongo ekóma nyonso te, mposo ekómaka nyonso via bato andasisa mosala. Donc ça veut dire ke nde vi abimisaka mbongo, moto oyo baya akomisa mbongo mpe ingénieur ye mpe akati parti na ye mpe ingénieur akomi moke. Sikoyo ingénieur asaleli selon mbongo bapesaki ye yango, oyo asaleli mosala oyo ingénieur esukaki awa, mbongo eza so babakiseli mbongo mpe bato akosisa mosala. Sikoyo na nini na kati kuna? Na balobi kuna bapolisier bazalaka, yango tobangi na biso moko kokota. Nini ezalaka na kati kuna? Na kati kuna ekoma siège ya bachel ya bakuluni na baka bato mabe kaka oyo okoma kosala mosala mabe na Bandala. Soki okoti kuna, okokuta biloko moko ya kitoko te etikala kuna na kati. Donc ndeni bakolandela mosala, batia bapolisier balandela kaka. Bapolisier bakoma bango mpe bacomplice na bashegela biso ya Bandali, na batiali ya Bandali bakoma bango complice ya mopa. Okokotya mpe tiele neti ya moi zunzu, okoleka mpe boye, omona bato babima, bainconnus babima kuna na kati kuna, oyebi place bawuti te, bakuta kosala nini na kati? Point d'interrogation. C'est ça baproblème oyo toomona à propos ya terrain na biso. Terrain ekomi nango siège mosusu, rendez-vous bachel banani na place etikala terrain foot, échanger terme. Voilà, balobi na place etikala terrain foot, ekomi na yango terrain ya bachel. Donc soki oza na mwa 1000 na yo, oye mbangu na terrain oyo ezalaki terrain municipal oyo biso toyebaki, oyo tomona baseki ya kala, pepe kala asala bamengumengu, banini, baclip na ye na kati ya terrain municipal. Mais lelo eza so bongo te. Na nsi boolanda na bilili, ekoma zamba, ekoma place ya bashege. En tout cas, tozokoba kaka na émission oyo. Merci, papa na ngai. Merci beaucoup. Merci vraiment. Balanda émission Mal à l'aise, tozokoba kaka ebene, toleka kaka, tozolukaluka kaka ndenge ezalaka. Balobi Mireille Fwankamputu, Naomi Fwankamputu, merci. Balobi na fete mpena kitoko. Voilà, tozokoba kaka na émission na biso Mal à l'aise. Sujet na biso, terrain ya municipal, balobi ekoma terrain ya bachel, pardon. Bonjour, papa. Oui, bonjour. Balobi à propos ya terrain municipal, oyebi ezali bana bandaki kosakana nango, kobeta babale, bani bani, mais lelo baye kosala bino terrain. Balobi gouverneur na biso ye André Kimbuta ayaki, alobi lokola Kester akufi, atiango terrain. Nakofinga. Comme eza te, oza zobazoba na moto olobi na toki komona soki nani. Ya Kimbuta. Zobazoba nalobi, kasi nabakisi lisusu. Donc balobi ye asalaki nini na ye, atiaki yango. Bayebi nani? Batiaki yango mpo batonga. Lelo ekomi boye, ekomi na fulu. Ekoma nango hotel, ekoma nango hotel, fulu. Donc na kati ya soki okoti mpe okomona ata léopard na kati awa, mpo natalaka yango so na masina likolo ya immeuble wana. Natala na kati awa, baza na baléopard, baza na baantilope. Donc zamba mpenza efa batikela yango biso, ezalaka ndenge wana. Hotel so vraiment hotel so etembe, baya bakosala bankete oyo nazo baso, eza lokuta, eza mpenza hotel. Bafille badupoli mpo batambolaka koto, mpo biso osalaka awa si pokwa, non, en fait si ntongo toloba, tomona makambo tomonaka, vraiment eza hotel. Olobi nini mpo na yango? Mpo omoni ke bana ebele bande kos'entraîner awa, lelo ekomi hotel, ekomi zamba. Babi kutu lion kala ta utaki kobima wana. Sikoyo mpo na yo, koloba nini vraiment? Ata nalobi basala bango te, mpo bakonzi na biso baza ba bakizengi, basala bango te. Donc naloba nanga kaka te, tozala bakonzi na biso baye, totala nde makambo te, oyo bazali basala na bango te. Awa so okoti, so boke na filme na bomona ndenge ezali, poubelle, donc nyonso ya mabe na kati awa. Donc ata tolobi, bakochange na bango. Babi bapolisier mpe bazalaka na kati kuna. Bapolisier nde banani? Bapolisier nde bango baka balinga mbongo te. Bato ya liboso mpenza balokosa mboka so bapolisier te. Bapolisier balingaka mbongo te. Ngai si nakenda kotuna nabi, nasala enquête makambo ndo, pardon, makambo alobi na bayokaka, nabi ngai mo nakende, nazoleka mpe babenga soza kati ya bino koti na mwasi na wa bapolisier, nga moko de mes propres yeux. Bon, soko policier oloba ni policier nde alinga mbongo te. Policier na bafutaka ebe te. Soki amoni moto apesi 4000, akota asala babêtise, akosede te, akosede te. Voilà, balandi émission Mal à l'aise, bino mo boyoki. Balobi en tout cas eza mpasi vraiment. Bana banda balobi bazongisela bango terrain na bango ndenge ezalaki, ke ndenge baclôture yango sikoyo, ekomi nango hotel, ekomi nango zamba, ekomi nango place ya bashege. En tout cas eza mpasi mingi. Toyebi te nda na kobongisa mboka oyo. Mpo na nga ekozala nani oyo? En tout cas merci, papa. Ah, merci, mama. Ok, voilà, tozocontinue kaka na émission na biso. Eben toleka kaka ti oyebi ti tozolukaluka baya droit o babi banda séparé. Toluka mpena bana oyo bazalaka na Bandale, bato bayaka te, bavena te. Neti nga boye, nazalaka mwana Makala, mais naki motu makasi, nakoma mwana Bandale. So oboyi lukanga na baplace nyonso, kozwanga te. Mbote à toi, mon vieux Adelar. Balobi mwana Bandale ya solo, balobi mwana Bandale ya solo, Adelar Lemba, Jacques Mayelanda, mon papa MC Mingiedi Ntungu na Ntungu. Balobi mikolo ozozwaka baspe, babi na obokola bana poto, mwasi na mobali. Donc nga mikolo na olala bien. Bela de London, Bela de London, mwasi kitoko, mwasi aleki basi nyonso na nzela mine na London. So oboyi, fo ozala mpe lokola nga, mpo biso ya biso ezalaka nzela mine. Ben, babi yo nde babi mwana moke na kitoko ya mikolo. Toleka ti toleka be. Voilà, balandi ya émission Mal à l'aise, tozokoba kaka na sujet na biso ya terrain municipal ndenge ekangama. Tomoni mpe jeune garçon, balobi aza mpe joueur, baza moko babeta mpe na terrain municipal. Bonjour, papa. Bonjour. Olobi nini mpona terrain municipal? Tomonaki série moko boye, badoki kobeta bamatch, bozosala makambo ebele ebele. Lelo oyo. Terrain municipal baye kotonga yango. Après kotonga, bakangi terrain municipal, eloko mosusu esalamaka te. Mpo na yo kooloba nini? Ah, wana eza na baje na bango, babandaki bien. Un temps tomoni na bakangi terrain oyo te. Nani architecte wana, motu oyo na bapesaki mbongo oyo efalaki na basuma ba matériel oyo, azwa mbongo, akima na Poto. Mais na tous les 24 communes, na ba terrain nyonso oyo na ba encadraki mpona batonga, nyonso esilaki, etikalaka oyo ya biso kaka. Na bajeune ebele nde oyo na to banobeta bango bale misusu na bakoma bakuluna. Soki omoni baye, soki oyo mpena azalaka joueur, ondima te. Wana mpe eza yango na bajeune na bango na bati kokosa biso. Mais balobi ke sei moko président ayaki kovisite terrain, bino bajeune ya Bandal bobomaki ye babanga. Yango wana esalaki ke kopesa kaka président apesa mokongo, yango makambo nyonso esila. Te, eza lokuta. Jour ayaka, bayambaka ye bien na architecte wana oyo bapesaka mbongo. Ye mpe azala wana, abandaki koexpliquer be te dans un mois ekosila. Mais banda bakenda ti lelo, rien à faire. Batongaka te, mabanga ekotaka te, brique te, wapi na eloko te. Bati kokosa biso na basisa ya biso na terrain na biso nde mpe na basisa ba terrain mosusu kuna, ba terrain municipal ya Masina, baoyo nini nyonso esila déjà. Mais balobi terrain yango ekóma baplace ya bapolicier, place ya bachel, place ya bakuluna, babomaka bainstrument na bango. Yo koloba nini mpo nango? Dernièrement nawutaki feti na bano ya vert municipal, mais kope ekóma wana na ezaki jeune soki aza na tiel, aye apesi na bambila porte wana mbongo, omona akoyisi mutu, asali passage na ye, asisi, abimi na miso nanga moko. Conseil nini yo koloba na bakonzi mboka, na banyonso bazolanda biso mpona terrain municipal? Mais oyo bapesaki mbongo wana mpe soi-disant akima na Poto, mais ndenge toyoka baeko balobi, moto yango azani awa. Babongisa biso terrain na biso na tozongi lobeta bale, mpo tozala su na terrain kobeta bale te. Na tozalaki nango de municipal na 55, bakasa biso makasi ya na yango. Moi na bajeune ebele na bakoma bakuluna, bayake na apis mpe nzela na mpe ekoma na dangereux. Soki ozoya mwa okuta na bakuluna na babinyolo na babotolo saki, mwa mosusu akotika wana na porte wana. Sikoyo ntina bapolisi yango ezali. Voilà, bino mo bouti olanda ndenge baelandi, balandi ya nini, ya balandi émission, bazo bino mo bolandi, bocomprendre kaka kine mo nyonso alingi te. Totemeki na portail na ye, tozosala émission nde amoni mabe. Bon, bocomprendre biso kaka, Kongo nde makambo. Bino bolandi ndenge ndeko mobali auti opesela na émission oyo, alobi mpenza en tout cas bakonzi ya mboka oyo bakoya lobi, botana likambo ya terrain municipal, mpo terrain wana tomonaki ezalaki place moko bajoueur, bato ebele bazalaki kos'entraîner wana. Lelo ekomi lieu ya bakuluna, lieu ya bachel. Kutu soki okoti kuna, okoki okomona ata likaku bien, yoka bien nguma, mpo niveau ya zamba ekóma kuna. Ndeko, bino bozolanda na bilili ndenge bozomona, vraiment en tout cas eza mpasi. Ezalaki kutu mpasi mpona kosala même interview na kati, baboyi. Donc bocomprendre kaka, tosala na système babi oyo eza émission mal à l'aise, na système moko ya biso moko kaka nde tozwi bino baimage wana na koprofite. En tout cas merci, ndeko mobali. Ouais, ok, merci. Ok, voilà, tokomi na biso presque na suka ya émission na biso. Na koprofite napesa bajoyeux Noël na ngai epai ya banyonso balingaka ngai. Judith Maseola, métisi noir, yo ya yo yango oyo, Bela de London, mon vieux Jacques Maelanda, bebe amelaki mpena koka bongo nde ezalaka. Maître Dikesi Utadila, naozela kaka yo nde moto ozozelisa nga. Ben Nguta Sekle, nalobi bongo, balobi soirée eza kaka moko na kati ya Londres. Balobi mama mapasa makenda sepela soirée kitoko, mokonzi ya basoirée. Bambote ebele epai ya bino nyonso bosepelaka na Natan mal à l'aise, Izi Mayele Lote Lotilo, balobi wana mpena noko na nga, mon vieux Jacques Maelanda. Bino nyonso bolingaka Natan mal à l'aise, babonne fête na bino, babonne Noël. Tokofete mal bien mpo kini eza ya bana Kine. Ye moko mpe mobosi Reki Libenzi, bajoyeux Noël na yo, umela na mère Jolie, Libenzi mpenza, joyeux Noël na bino. Bino nyonso bolingaka Natan mal à l'aise, boza ebele. Somo natangi nkombo te, seke osolisanga bien te. Balobi bwakanga mponga mpe nabwaka yo. Bobobola koko solisanga bien. Bobobola koko balobi mobala mwindu. Eh, wana mpena motu na nga wana ezalaka ya ngai, ezalaka awa. Eh, mais fe Jacques Mailanda nde moto akoremplace aza te. Merci na bino nyonso bolandi interview.